Bavandi na bango mpe kaka, mais ekoki kozala na biso niongo esika boye. Bosi boyebi malamu makambo azali na bongolo oyo. Kokundama ya mbwa, yango wana nde epesamanaka biso mabele oyo. Soko bakundaki mbwa awa te, bandeko na ye bambwa bakundaki ye awa te, nde mabele oyo mazali ya biso te, pamba te tozalaki na pouvoir te oyo tokokana koloba ete oyo ezali mabele na biso. Kasi mbwa akufi na balabala, bambwa baye kolela ye, bato nyonso babandi kobanga, baoyo bazwaki balopango awa, moyen te. Leta apesi biso a ezali kaka mai na mai, moyen mpe moto atia zulu awa ezali te. Mais ntango tobandi kaka mosala, bitumba bibimi mpana bapesa na bato wana. Kasi chauffeur ya taxi amemi makambo, aye koboma mbwa wana, akimi na ye pia. Moto akolongola mbwa wana na balabala azalaki te. Mbwa balongwa epai na epai, baye kolela esika wana. Ntango bamoni nde moto akokonda ye azali te, ale bango moko bakamati mbwa, baye kotima na libulu awa, bakundi ndeko na bango mbwa, bazepi mpe mabele. Banda ntango wana, baoyo bazwaki lopango oyo bakimaki mbangu, pamba te likambo ya ndenge wana emonanaka te. Pourquoi bambwa? Nani moto apesaki bango idée wana baya kokunda mbwa awa? Esika boyo ezali esika mondenge mosusu. Ekasi biso totongi ndako ya kitoko. Le 15 avril 73 tofungolaki ndako oyo. Moto nyonso aleka awa amoni nde aya solo bakimbangisa, pamba te ntango tobandaki kotia fondation, ayaya, bato batioli bakimbangisa basilisaka mosala te, bakimbangisa basilisi yango te, babandika mpe kobanda te. Batala, tosilisi premier étage, balobi bakokende lisusu wapi? Tokende deuxième étage, bakona kosuka kaka esi wana.